Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Brother TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Brother TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur réseau TNT. Donc mutu nyonso aza na télévision na TNT, décodeur ya TNT, bolanda de Boss Brother TV. Mais bondimela nga te, ba Saint Thomas, collègue na nga Bodo, ye mo apesela siko. Salut, c'est Rock Bodo, l'artiste premium. Suivez comme moi The Boss Brother TV. The Boss Brother TV à Kinshasa déjà. We love The Boss Brother TV. The Boss Brother TV. Fan club maison mère oyo nyonso eza mpona force ya le roi de la forêt donc touti rennes totobeta match toganye 2-0 match retour ezali awa donc makambo oyo eza kaka maison mère moto esalaka mambo bomeka te parce que eza moto c'est président Jean-Pierre Lebo alors staff nyonso eza na nsima touti clonifoite oyo basalaka batitre na bango na nkombo ya le roi de la forêt mpo kaka mpona batala bango non biso tosalaka baaction na biso totyaka titre te tosalaka action na biso ndenge esalami mokili emoni awa touti reine mosika kobeta match toye tokoluka titre te mpo batala biso parce que biso mokili etalaka biso donc euh, oyo eza jean pi lebo président les intimes fans de weranson na monde bato basimbi ceinture ya le roi de la forêt donc euh, mingi ya koloba eza te maison mère oyo etikala kaka maison mère na banzi nde eza touti oya kokóma nyonso yango touti reine la sikoyo tokómi na aseka topema tolia tomela esala mwa esengo esengaki kaka edino ye moko azala mpo okoya ayoka na sango amona baimage donc yango wana mingi akolobela te nakopesa kaka mbote epa ba petite sœur na nga propre aisha santu mayele santu ba vrai chéri aisha santu na kati ya bobini mayele santu ba vrai chéri donc euh, bambote ebele place bozali c'est normal biso kaka tozalaka na actualité na mboko so batongi te otya bango kande toyebi ke fan club mo ozalaka na paris ya maison mère mais bon te na paris te na monde na monde na monde eh fan club ezalaka ezalaka moko na monde ya maison mère oyo nyonso etikali ya bana biso balandaka oyo tosala ozwa barcelone ozwa barça ozwa atletico bapanam wana erreur baosala faye bapesa mbongo mpo bayekolaka yango bien kua bango bazoyiba koyiba esimba te eloko kofuta yango te Équipe nationale. Équipe nationale. On change pas l'équipe qui gagne. Mardi Loïc. Na monde yango. Ebuki wa. Kopesa ba clandestin passage. Ah, eza lokwa frontière. Ajebi te. Ouais, vas-y. Ngai donc Pichula Mfuba. Zoka makasi. Kabale mwana. Ouais. Depuis te Kamba. Représentant ya Orléans. Toi na seti yale nasi oyebi banda kala le roi de la forêt ayebi oyo asala sakala de kunta bayebi oyo bayebi histoire ya wenge bayebi seti bamema lcl wana président jean pi lebo président ya les intimes fans de werrason du monde entier donc na groupe ya whatsapp ye mpe les intimes fans de werrason mokonzi jean pi lebo wana tozali na mbuta chéri abi oyo na bagrand prêtre basamba ebele masolo ebele na babundes so otali otangi bafranco bato bamboka wana toyeba bakolo masolo bango yo toza mpe wana na mare bagrand prêtre oyo na kati ya irlande awuti irlande ayaki parfois aleka na siège mpo ayeba passage oblige ndenge ezalaka na kati ya ack ayebaki no bafane ya okena vice président bardi laosi vice président ya les intimes fan de werrason ye wana bardi laosi puis aza mpe so na comptabilité na kati ya fan club donc mbongo nyonso tokende nango na reine eya na maboko na ye likashi nyonso eya na maboko na ye oyo simple clandestin ofai na nganda na bino bomela bachampomi olingo bando tire kutu tala vie ya président na bino yango okendaka na ye boye dino image eh, okendaka na ye boye okendaka nango boye na yo ti ozobanda oyaka o fan club wana ntango yo ngungi ozotumbola lion sor no ozala nini namela yo. Na tafu na yo, tunasala na yo. Bomai nga na kombo. CG, CG. Nasimbi secrétariat ya fan club ya Wenge Musica Maison Mère du monde entier. Il est là, il est du fou. Oyo asali makambo nyonso administratif. Le je me donc bon tu vois c'est kitoko quoi. Donc soli non image moi non donc biso so fanga so eza légalisé. Donc eza eza te ko so non non biso minute oyo tona biloko obengisa so na ye be besoin meme to betinda donc non musique ya mamutu kitoko mpo nini elekana to yango so nini image yango wana. Wana secrétaire na biso ya fan club, toza mpe kuna na liboso, tozali na Bolimawa relation publique ya fan club ya Wenge Musica Maison Mère. Sambota. Sambota. Sina alobaki tosisi match tosali trop. Sylvain Wanani, représentant ya fan club ya Maison Mère na Clément Ferrand, ye wana ntango biso toza na kati ya Clément Ferrand, c'est représentant na kati ya Clément Ferrand ye wana. Jeune maître mosusu. Sylvain Wanani, grand judoka mosusu. Donc toza na ye toujours na kati ya centre. Donc garder à réserve. Baloba loba. Mais balobi toujours de clandestin. Mais on chante pas la victoire avant la guerre. Mais le président Golf Kizola a présenté bino que non, asila te. Oh, asilaka na Angola, asilaka na Abidjan, asilaka soki wapi na Sénégal. Rien du tout. Ton 12 poumons. Maman bota mwano, aumela, maman ne, aumela. On remercie seulement le président Werrason, tosali, oyo tongai tosala, po tolakisa que non, tosila te, on est toujours avec toi. Nendele toujours. Sans oublier aussi Philippe Solution, Kabesada, quelques membres bazo bato ba ba cortège nous ezalaki ekei et puis na rock Sogemac l'inspecteur, bato mosusu bazongi déjà mpo bayaki na bakar nde tokabwani ya na nzela oyo toyoka tokutana wana tokutani. Donc voilà, napesa message félicitation na Trésor Onema, staff nyonso yaki complet, Willy Pesiam edino omoni kaka nde eza boye. Peter Kaba ozokende ti tasu message asuki opesa mpo eloko ozokende oke Orléans. Nga naoke Orléans, nga ayaki depuis vendredi, naoke Orléans, naozonga Orléans kala te. Mois de juin tozala Orléans, donc foot, donc Orléans, fan ya Maison Mère, donc foot eza mpona match, c'est ça. Nga ake po nayaki depuis vendredi, toke Rennes, tozongi sikoyo, nga naozonga. Edino image, Edino image. Kala yaya. Te, tout d'abord nazo remercier staff ya Maison Mère mobimba, bandeko bazwaki temps na bango, badisposaki temps na bango, base déplacer, tokei na bango na Rennes, touti Rennes na mboka Babashi Marbre, mboka Babashi Marbre, pembe na pembe sans mbonda. Donc tozali na mboka na yo, nayebisi yo, tobeti na bango bapoli ba première délégation, faki tozonga mpo tosilisa mwa bamakambo ya mike mike. Tozongaki après dégâts matériel na staff complet bazongi. Donc par rapport à match ya lobi oyo, nakoloba yo na minute oyo yango wana, voilà quoi. Edino image, yo oyebi, yo oyebi ntango tobandaki masolo masolo masolo, yo oyebi mpo ozalaki moto ya liboso oyo tobandaka na ye film wana. Tobandaki film, film esalami, donc tokozwaka su tan te mpo tolobelaka bamakambo oyo ezanga ntina. Donc mingimingi tolobelaka bamakambo oyo toza nango. Donc soki oza na objectif na yo, luka oatteindre objectif na yo. Donc baoyo mpe nayoki, bana oyo babotami sika, bana oyo bobotami sika, bozwa temps ya koyeba soki bokotambolaka na vie to bokozalaka bababa. Boluka eloko boye, bosala makambo oyo bino boyebi, makambo boyebi te, botika biso makambo na biso. Donc merci beaucoup Edino Image encore une fois. Na kolingo monopoliser parole te, bapeti na nga Chance Chibala, Zulu Makobo Ngenge, bazwa belle sœur na ngai Chimène Cissé, aboteli biso bébé Noah. Donc nga mpe nalinga obwaka nanga bato te, oyebi ya Edino. Donc voilà, nabwaki bana Eliane na Naël na mama na bango, ba gros bisous. Donc voilà quoi, merci beaucoup.